Sali spaghetti ya lasagne donc na tokisi spaghetti nanga voilà et na sali sauce nanga ya meat donc ngombe nanga viande hachée nanga ya ngoyo na laksabino ndenge na sala ki yango et na zalina nini babenga kango cheese donc toza na cheese na biso fromage na biso donc tokotia na spaghetti lasagne na biso voilà ko sa spaghetti lasagne na biso et toza na choye na biso yoko taka na four na rinse yango de bozo mona ba mayi bo eloko na kosala na kotia spaghetti na spaghetti na biso eza deja balamba spaghetti na biso ezali balamba na zi spaghetti na na panzi yango partout ninge bozo mona et après na vu viande na la oyo na lambaki voilà viande na biso yango yo nous on là ça déjà ko lamba soupi ikolo ya spaghetti na biso et toko panza yango boye et puis toko zwa cheese na biso to sopi likolo ya spaghetti na biso esengaka vraiment cheese ebele
et au côté les sous-sous spaghetti nous sous-sous au sauté le couleur voilà spaghetti nous sous-sous sauté stoppé la vache sauté spaghetti nous sous-sous. Et voilà, toko zoyango, toko tiango na four. Merci beaucoup. Yes, mommy, this is lasagna. Yes, this is lasagna. Amazing. Yes. Mom, thank you, yes. Voilà les amis, la zane est nabiso ebeli, donc l'omonia, na ina longo lango sikoyo et na pesabana balia. Merci beaucoup, voilà. Thank you.